残念なんごやえ。残念なんごやえ。残念なんごやえ。残念なけんぼ。残念なけんぼ、パパマラム。残念なけんぼ。残念なけんぼ、パパマラム。残念なんごやえ。残念なんごやえ。残念なんごやえ。残念なんごやえ。あせくいさばくふぃ。あたんぼりさかばおばたんぼらかて。残念なんごやえ。残念なんごやえ。残念なけんぼえ。残念なけんぼえ。Zambe na nguye ya e, zambe na nguya e, zambe na nguya e, zambe na nguya e, ah zambe na kembo e, zambe na kembo e, zambe na kembo e, papa yo zamala mupona ngaye, asali zambe na bikamwa, yende akufa sekwa. Yende mobiki zaba maladi nyoso e, yende lobiko. Abiki sakaba maladi nyoso, asekwi sakaba kufi. Atamboli sakaba weba tambola kate. Zambe nangu ya e, zambe nangu ya e. Zambe nangu ya e, zambe na kembo e. Zambe nangu ya e, zambe nangu ya e. Zambe nangu ya e, papa malamu mingi ponanga. Zambe nangu ya e, zambe na kembo e, zambe na kembo e, zambe nangu ya e, zambe na kembo e. Abiki sakaba maladi nyoso, asekwi sakaba weo bakufa e, atamboli sakaba weo atambola kate. Zambe nangu ya e. Zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, azali zambe na kembo, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, azali zambe na bikamwa, yende akufa yende asekwa e. Zambe mobiki zaba maladi nyoso, yende lobiko. Zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, zambe na kembo e, zambe na kembo e, ah zambe nangu ya e, papa malamu mingi ponanga ye. Azambe nangu ya e, azambe na kembo e, apapa malamu e, achilobo chimankinda, tambwa yuda wanyi mema, tambwa yuda wanyi mema, achilobo, tambwa yuda yoyoyo, apapa wanye, apapa wanyi mema e, achilo wanyi mema, apapa wanyi mema, ah, mukalenga wa bakalenga, zambi zambi wa moye, zambi zambi wa moye, ah, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, ah, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e, papa malamu mingi ponanga ye, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e. Papa yo tele makana kembo e, papa yo zalina e, uya e, papa yo zalina nguya e, yako sekwi sata bakufi, papa nanga e, zambe zambe nanguya e, zambe zambe nanguya e, zambe zambe nanguya e, tambwa yude yo yo yo, chilobo wanye tambwa yuda, papa wanyi mema, wanyi mema, zambe nangu ya e, zambe nangu ya e,
Zambe nangu yae, papa malamu mingi ponangae. Zambe nangu yae, zambe nangu yae, papa malamu mingi ponanga. Zambe nangu yae, habiki sakaba maladi nyoso, habise kwisa taba kufye. Atamboli sakaba oba tambola kate, zambe nangu yae. Zambe nangu yae, zambe nangu yae, chilobo wanye tambwa yuda, papa, papa wanyi mema, chilobo wanyi wanyi mema, tambwa yuda wanyi mema, mukalenge wabakalenge, papa wanye, zambi wa moywe, zambi wa moywe, Zambi wa moywe, Zambi wa moywe. Chilobo, ah, chilobo, papa chilobo, papa chilobo. Zambi wa moywe, wa moywe, wa moywe, wa moywe. Ah, zambe nangu yae, zambe nangu yae. Papa malamu mingi ponangae, zambe nangu yae. C'est KNG. Toujours. Inspiration Kaka Nzambe. Zambe nangu yae. Zambe nangu yae. Papa malamu mingi ponanga. Papa malamu mingi ponanga. Zambe na kembo. Zambe na kembo. Zambe, zambe nangu yae. Zambe, zambe nangu yae. Zambe nangu yae. Zambe nangu yae, zambe nangu yae, zambe nangu yae. Abonnez-vous massivement, c'est Gloire Motema. Restez coachés. Je vous aime, Dieu vous bénisse.